azali bongo mobali na nga oyo afandi na mopanzi na ngai nazali kopesa parole epai na ye akosila komema biso na priere ya ebandeli pe ye pe mutu akosila kokontinue na mateya na biso ya pokwa ya lelo. Ok, que Dieu vous bénisse. Nzamba pambola bino tolingi bino mingi tellement tolinga bino mingi yangona bomoni que tozali toujours là à temps opportun. Donc tozali na vraiment ko respecter tango afin que tokoka biso nyo surtout ko bénéficier malamu oyo ezali bongo liloba ya Nzambe oyo Nzambe abombelaki biso to aponelaki biso pote tokoka kolia na pokwa ya lelo. Merci ya mingi lisusu pona tokokende vraiment tina suka et puis tokomona vraiment ekozala malamu mingi tobondeli yawe Nzambe na bomoi kolo na biso topamboli kombo na yo tokumisi yo papa pona tango oyo osili kokabela biso. Merci papa pote oyebi ke ezali moment oyo toyokaka liloba na yo tika ete papa liloba yango Père Céleste ebeta moko na biso Père Céleste afin que tokoka bongo ko changer kati na bomoi na biso durant temps oyo tozali awa na se ya mabele pe tokoka kosalela yango tokoka kobanga yo yawe Nzambe na bomoi kumbama na yo na kati na bomoi na biso pote ozali Nzambe malamu oponaka biso liboso ete mokili esalema pote tokoka koservir na louange ya gloire na yo papa tobeleli yo totatoli yo na kombo na Yesu Kristo azali mokonzi pe mobikisi na biso tolobi amen. Amen. Ok, to zali kokende na liloba na biso mbala moko nakopesa thème ya lelo. Thème yango ezali yango yo. Débarrassons-nous de tout ce qui peut, tout ce qui nous empêche plutôt de manger le corps de Jésus-Christ ou le corps de Christ. To longola oyo nyonso tu ezali kokanga biso pote tokoka kolia nzoto ya Kristo. Yango wana esengeli na biso toyeba kotambola vraiment tozala pepele. Tokoka kolongola oyo nyonso tu ezali ya mabe zinga na biso to pene na biso. Toyeba ke Nzambe basakanaka na ye te. Tokoki kosakana na Nzambe te. Et puis esengeli na biso tokoka kobanga Nzambe wana puisque Nzambe wana amonanaka te kasi ye azali komona nyonso tu tozali kosala donc à la loupe donc azali kolandango de près. Eloko esengeli toyeba na lingaka to mekandanu ko étudier ba mo yango awa verbe tomoni awa ezali débarrassons euti na verbe débarrasser oyo ezali bongo embarrasser ezali donc tolongola oyo ezali ko embarrasser biso oyo ezali ko encombrer esika moko boye to mutu moko boye to se débarrasser awa balobi na biso na to débarrasser cave ya babiloko oyo ya kala oyo ezali inutile biloko oyo basalelaka lisusu te. Tokoki ko débarrasser ndaku soki tomoni biloko wana ekomi kotiaka kaka na ndaku donc ekomi ya kala to débarrasser nango to tie yango libanda to longoli yango to ezali lisusu ko retirer babiloko na esika moko boye to longoli yango to bimisi yango libanda. Et puis na façon mosusu ezali koza ko alléger ko se décharger ko dégager ko se ko longola oyo ezali ko surcharger biso. Donc yango wana oyo balobi to se débarrasser. Et puis eloko mosusu tokotanga tokomona awa ezali empêcher ezali tosala
en sorte que faire en sorte que cela ne se produise pas, rendre impossible en s'opposant. Donc, empêcher ezali kosala ke eloko wana ekoka kosalema te. Ekoka kosalema te. Eloko wana ekoma impossible. Et pourtant, eloko ezali possible. Donc, wana ezali empêchement. Manger ezali kozwa eloko moko otie dakati ya monoko na yo. To kozwa bilei o lei. Kolia ezali pona ko garder nzoto na biso na bokolongonu. Kozala makasi na nzoto tozala en bonne santé. Donc, nakanisi tomoni babiloko wana awa kor toyebi ke ezali nzoto oyo tozali kolobela awa nzoto. Donc nzoto nyonso tu ya mutu nyonso tu to nzoto ya ebwele moko boye mais awa tozali kolobela nzoto yango ezali ya Yesu Kristu to Yesu Masiya. Donc yango nzoto tozali kolobela na mokolo mwa lelo na yango toko tarde te toko kende na Galate chapitre 5. Bien papa, sorry. Nalingi kobakisa kaka eloko moko na ndenge tozoke na Galate na ndenge frère Mayi auti koloba na biso ba définition nyonso tu oyo etalimo oyo to se débarrasser. Donc bandeko oyo biso nyonso toyebi période oyo ezali bongo période ya Pâques. Alors période ya Pâques oyo ndenge toute koloba baliaka nzoto ya Yesu Kristo pamba te. Raison pour laquelle bandeko poto koma na moment tolia yango tozali toujours kozala na ba série ya enseignement na biso. Bongo lelo ezali bongo avant un jour pona biso tosala cérémonie na biso ya kolia nzoto ya Yesu. Raison pour laquelle memeli biso titre oyo sengeli to se débarrasser. Donc mwana na nzambe na mukuse na ba définition nyonso bapesi biso esengeli donc tokima tolongwa bandeko na oyo nyonso tu ezali kuampeshe biso po biso totambola malamu na kati na liloba ya nzambe esengeli tokima yango oyo nyonso tu ezali kosala esala le contraire na volonté de Dieu yango wana ezali bongo péché yango wana esengeli biso bana na nzambe esengeli na biso tokima donc ko se débarrasser po tozala juste devant Dieu po tolia nzoto wana malamu pona to faire face pe après nzoto wana attitude nini oyo biso bandeko tokoki pe kotikala na yango pona nzoto wana na makila wana esala befe na kati na biso. Touti koyoka yango ke vraiment attitude nini tokoki kozala nango totikala sembo liboso ya nzambe vraiment toyeba impact ezali na nzoto oyo biso tokosila kolia yango wana esengeli tolongola oyo nyonso tu ezali kocharge biso oyo nyonso tu ezali kotia kokoso na nzela na biso oyo nyonso tu ezali kosala ke biso totambola malamu te oyo nyonso tu ezali kosala ke biso tokoka kozonga nsima yango wana tokotanga na Galate na page 1182 Galate chapitre 5 na verset tokotanga na verset 9 tokokobanda même na verset 8 balobi boye cette influence ne vient pas de celui qui vous appelle toyebake mikakatano wana ezali kouta na oyo azali kobenga bino te et puis balobi na biso na 9 on peut de lever fait lever toute la pâte toyebake levir même ezali muke etombolaka farine nyonso tu etombolaka farine nyonso tu levir batiaka te ebele sino ekopesa gu moko ya mabe na pate na yo to na lipa ou bien na mikate na yo donc leve batiaka muke me tomonaka yango etombolaka vraiment pate nyonso tu bandeko eloko esengeli toyeba liloba ya nzambe elobi na biso
que on se moque pas de Dieu. Dans Galates chapitre 6, dans verset 7. Balobi na biso, Galates chapitre 6, verset 7, Balobi, ne vous y trompez pas. On ne se moque pas de Dieu. Balobi ke toko sanate, tobo sanate, ba sakanaka na nzambe te. Et puis Balobi na biso lisusu boye, ce que l'homme aura semé, il le moissonnera aussi. Oyo mutu akolona, akosila kozwa yango to akosila ko récolter yango. Soki oloni eloko ya malamu okozwa ya malamu. Mais biso lelo oyo tolingi to lona réellement ya malamu. To longola oyo ya mabe. Tomonaka soki balingi balona, balongola kamatiti oyo eza inutile. Oyo eza malamu te, oyo ya mabe batumbaka yango, et puis babalolaka mabe. Dans la verset 8, balobi, celui qui sème pour sa chair moissonnera de la chair la corruption, mais celui qui sème pour l'esprit moissonnera de l'esprit la vie éternelle. Oyo azali ko seme pona nzoto akozwa nini, akozwa oyo ezali ya nzoto. Oyo ezali ya corruption, mais oyo azali ko seme pona elimo akozwa na pona elimo bomoyi ya seko na seko. Yango wana nalingaki surtout to souligner, to tia yango na mitu na biso. Et puis awa balobi na biso na Galates chapitre 5 verset 9 balobi un peu de levain fait lever toute la pâte. Donc levir oyo ya muke et tombolaka pâte ya mingi to farine ya mingi, quel que soit genre ya farine wana etombolaka yango. Biso lelo oyo tokoki kolinga teke mabe moko oyo etikala ekoka kobombama. Non, tokoki kolinga kosalela yango ata soki bokete. Na yango tokokende bongo na Galate, na 1 Corinthiens plutôt, 1 Corinthiens chapitre 5, na verset 7. Ah, balobi na biso boye. Faites disparaître, balobi to bungi, ça fait disparaître, to longola. Faites disparaître le vieux levain, afin que vous soyez une pâte nouvelle, to sukina douana. Balobi ke to longola. Levir oyo ya kala. Pote tokoka kozala nini pati oyo ya sika. Tolongola oyo nyoso tu ya kala, oyo nyoso tu ya mabe. Quand on dit ya kala, cela veut dire ezali expiré. Cela veut dire ebebi. Ezali susu na eta ya malamu te. Komi mabe. Et puis, balobi de biso que puisque vous êtes sans levain, car Christ, notre Pâque, a été immolé. Balobi que bozali sans levain, sans levir, toza sans levir. Toza sans levir. Pour le nini, balobi que Christ oyo azali notre Pâque, azalaki nini immolé. Azalaki sacrifié. Yango wana biso esengeli tokoka kolongola oyo nyoso tu ya mabe, oyo nyoso tu ya kala, pote tokoka kozala semblable na pate oyo ya sika, tokoka kozala semblable na Christ. Biso bana ya Nzambe esengeli na biso tolongola oyo nyoso tu ezali habitude ya mabe, oyo nyoso tu ezali ke tozomona ke ezali ko empêcher biso soki tomoni ke ezali peut-être photo tolongoli, tomoni ke ezali je ne sais pas mutuka tolongoli to tiango de côté, ezali elamba to tiango de côté, ezali soki je ne sais pas babiloko ezali ebele to ti à côté pote tokoka ko voyager léger na période oyo. Oui, papa. Ezali période ya Pâques. Soki nakoki kobakisaka mwa moke. Donc oyo nyonso tu ezali ko déranger biso. Donc mbala mususu naloba ke
tosalaka possédé te ntango tosalaka berere na biso nakokosala mbeba moko boye mais lere nakovanda conscience na ngai ekelobela ngai parole de Dieu ezoloba na biso bokoyeba vérité mpe vérité wana ekekangola bino mais soki yo mutu conscience no esalaka te ozomona te ke oza lisusu na range ya bato te olongwe kozala mutu okomi toloba animal ou bien une chose mutu azali mutu conscience esalaka yebi mpenza te mingi nakoyisamaka mingi na likambo boye alors yango wana sikoyo faut kofaire face na likambo wana faut koyeba lolenge nini nga na faire face na likambo fo nazwa décision nasala effort ya kotika likambo wana parce que bandeko tomona musicien moko boye ya monde sasa aza mpe mwana mwasi aloba ayemba nzembo moko aloba mutu soki amesani na likambo ne eza mpe facile te mpo atika mbala moko donc yango wana parole de Dieu ezoloba na biso toujours esengeli na biso to s'efforcer esengeli mpe mwana na nzambe asalaka bilan ya koyeba ke eloko oyo eza mabe eza koampeshe ngai mpona tosa oyo mokelami na ngai nzambe oyo asala likolo na se nasala effort nini ya kotika yango alors faut to faire face na bambeba na biso parce que tokoki kolia nzoto ya Yesu Kristo lolenge wana te esengeli na biso doki tosokola ndenge parole de Dieu lobi to disparaître donc to longola oyo ezalaki bongo ya mabe tosokola sikoyo kati na biso mpona tolia nzoto ya Yesu masiya malamu puisque parole de Dieu elobi na biso na Matthieu elobi na biso ke pai Jésus abandaki ko s'en prendre na ba sadicéens alobi que vous êtes des tombeaux blanchis donc bozobima libanda lokola kitoko me na kati na bino ezali ya kopola eza ya kobeba tomonaka na cimetière tomona tombo eza mpenza kitoko ezongala surtout soki basoigne yango mais na kati ezobomba mikuwa ozomona ezobomba mikuwa ezobomba pourriture ezobomba bilamba epola donc biso tokoki kozala ndenge wana te biso il faut tozala blanc comme la neige mpona kolia nzoto ya Christ esengeli na biso tose débarrasser tosala effort wana mpo toyebi ke Christ a été sacrifié donc amipesaki na ntango ya kala tomonaki ke ezalaki babandaki kosakrifie agneau me biso lelo agneau pascal mpo na biso ezali bongo Jésus Christ qui est notre agneau pascal yango wana esengeli na biso tozala lokola ye epuis toyeba ke lelo oyo mpona tocélébre fete ya Pâques tokoki kocélébre yango na ndenge tozalaka te kala dans le passé à partir que tozoyoka enseignement oyo nous croyons que toza ko faire face à tout ce qui est mauvais toute mauvaise habitude oyo nyonso tu ya mabe yango wana bandeko na ngai vraiment ezali très important tokoka kolongola nyonso tu wana awa na verset 8 balobi na biso célébrons donc la fête non avec du vieux levain non avec un levain de malice et de méchanceté mais avec le pain sans levain de la pureté et de la vérité. Ah balobi que tout célébrer Pâques non pas na levir yakala, na habitude yakala, mamakambu yakala, na bilamba yakala. Mais toyeba yango que l'ère est avancée, nous devons nous débarrasser du vieil homme. Tout se débarrasser na moto yakala, ma habitude yakala, makambu yakala, tolata oyo ya sika, esengeli to koka kolata qui est Christ. Balobi na biso boyeke non avec les levains de malice. Levain awa malice qui vient du mot kosala mabe action ya oyo ezali nuisible na mutu.
oyo nyonso tu eza kosala kakalakani, oyo nyonso tu eza kosala mwa matata, oyo nyonso tu ezali kosala kobebisa kati na moto. Yango wana babengi malice. Donc nyonso ya mabe. Ya mabe. Et puis awa balobi lisusu ke et de méchanceté. Donc awa méchanceté ezali bongo caractère oyo ya mabe. Ya mabe, volonté ya ko nuire, ya ko sala mabe. Donc eza en quelque sorte ndenge moko na mal, ko sala mabe. Vraiment biso tokoki kozala ndenge wana te, biso esengeli na biso tokoka kozala pepele, tokoka kozala ndenge balobaka na anglais light. Donc oza na facilité ya kosote même ata 1 mètre 2 mètres. Biso esengeli tozala vraiment, toza ko se sentir, toza vraiment léger partout. Na kati na biso, libanda na biso, tokoki kozala ata na ombre ya condamnation te. Puisque soki ozali kokeni ko se présenter na table ya nzoto ya Christ avec ma condamnation, na salaki boye, na zongisaki boye. Vraiment, toza déjà à l'écart. Yango wana Corinthiens elobi na biso ke beaucoup de Corinthiens bazalaki même malade. Beaucoup de Corinthiens babandaki même kozwa liwa. Pona nini babandaki kolia nzoto ya Christ sans discerner. Pona bango ezalaki tokeka kolia neti l'air tozalaki quelque part. Faut naliango ozongo te biso ndenge wana te. Yango wana tokokende na Acte chapitre 19. Acte des apôtres. La page 1119 au bazana Louis II. Et ça avant Corinthiens wana, donc tozongi sima au comment à Romains et puis Acte chapitre 19 tokobandana verset 18. Balobi boy. Plusieurs de ceux qui avaient cru venaient confesser et déclarer ce qu'ils avaient fait. Awa ezalaki etango bapôtre bazo témoigner li loba ya Nzambe. Bazo témoigner li loba ya Nzambe. Balobi ke mingi batu oyo bandimaki basalaki nini babandaki koya bazo loba mabe na bango. Bazo loba mabe na bango oyo nyonso tu basalaki. Mabe nyonso tu oyo basalaki. Confesser signifie déclarer. Bazali kobimisa mabe na bango nyonso tu basalaki liboso ya bandeko pote bakoka kozala léger, bakoka kotambola vraiment bazala pepele, bakoka kozala teke ndenge bazalaki liboso pote bayebaki bakomprenaki parole de Dieu c'est quoi et Jésus-Christ asalaki nini kati na bango to Jésus-Christ eloko nini oyo asalaki durant tout le temps oyo azalaki awa na se ye oyo ayebaki lisumu te akomaki lisumu, ye oyo asalaka ata mabe moko te akomaki mabe. Bana ya Nzambe esengeli na biso vraiment tokomaka na point wana ya kosala bana lise wana. Tokoma na point ya kosala ka bana lise wana. Na verset 19 balobi un certain nombre de ceux qui avaient exercé les arts magiques ayant apporté leurs livres les brûlèrent devant tout le monde. Balobi ke na batu mosusu basalaka mamagie pote liloba Nzambe eponi genre ya batu te, eponi te ke il faut ezala kaka ba intel. Non, awa même batu oyo basalaki bamagie basalaki nini bamemaki balivre na bango ya magie ngate mutu nakomi yango ezali liloba Nzambe.
bamemaki balivre na bango ya magie et puis basalaki nini batumbaki yango bamonaki ke magie ne leur profiter de rien magie ebandaki koprofite te magie ezalaki kozongisa bango nsima mais comment certaines personnes balobaka ke magie ezali malamu magie ekoki kofaire progresser yo te na liloba ya nzambe. C'est ça yango na parole de Dieu lobi. Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Parce que batuano babande ko sala magie ba yoka ki vérité. Mais ba comprendre ki vérité. Raison pour laquelle vérité on est sile ko franchir bango. C'est ça. Ba koma ki au point bazwa décision ya kotika magie. Raison pour laquelle ba mema ki nyonso tout oyo ya mabe babande ki ko sala ba yaki kotika yango. Mabe wana babandaki kosala yango na kuku. Babandaki kosala yango na kuku. Babimisi yango batiki yango na enseignement na biso ya pokwa lelo to se débarrasser pour te faire face to lia nzoto ya Yesu. Donc il faut na to se débarrasser nyonso wana zo dépendre na décision na biso. Et sengeli to soit décision na tango to zo yoka parole de Dieu. Parole de Dieu ezwa place na bakati ya bavi na biso. Poto koma sikoyo na niveau ya batu oyo bazali ko se débarrasser na nyonso. Pona bato ba se débarrasser na nyonso babane ko sala magie. Ngai na yo peut-être to so sala na biso magie te. Mais na pokwa ya lelo to ko se débarrasser na nini? À partir ya oyo nyonso tu ezali ko kumisa nzambe oyo akela biso te ndenge na uteki koloba. Alors faut to soit décision to se débarrasser na yango. Oyo nyonso tu ya mabe. Oyo nyonso tu nzambe alingi te. Oyo nyonso tu tomoni eza ko contrefaire to ko contredire parole de Dieu. Batu oyo bazwaki ba livre na bango ya ba magie bayaki kotumba yango. Bayaki kotumba yango. Toyebaki lelo oyo magie ezali pona konuire. Même si mutu azana kindoki esengeli atika kindoki wana a partir ya lelo. Mutu azana makambu ya mabe, mutu atongaka, mutu ayinaka, mutu afingaka, mutu aswanaka, mutu abundaka, esengeli a partir ya lelo. To comprendre liloba ya nzambe, to tika yango, to tumba, to zwa décision. Ndenge na nge balobi, make your decision. To make decision na biso. To koka kozwa décision, to se décider, to tika réellement. Soki to tiki yango. Et puis to yeba ko se contrôler dans le futur. Est-ce que to zotambola en harmonie na nzambe? To continue. Balobi, un certain nombre de ceux qui avaient exercé les arts magiques ayant rapporté leurs livres les brûlèrent devant tout le monde. On en estima la valeur à 5000 pièces d'argent. Balobi ke awa estimation to à peu près. Balobi ke esalaki 5000 pièces ya ba mbongo. Disons que mbongo mais bamonaki grandeur ya valeur ya mbongo wana te po bamoni ezali mabe batiki yango batumba yango. Ndenge moko ngai na bino na pokwa ya lelo ndenge batu wana balobi bayaki nango pe batumbaki yango. Alors ngai na bino lelo bandeko tozwa décision ya kotumba oyo nyonso tu ndenge tozoloba oyo bandeki kokumisa nzambe oyo akela biso te. Alors tozwa décision ya kotumba yango. Biso pe lelo totumba oyo nyonso ezali koempêcher biso po to avancer na parole de Dieu. Eza te mba mususu eloko boye memelaka ngai mbongo mingi eloko boye esalelaka nga boye soki natiki yango ekozala pasi mpo na ngai. Non mais bien aimé tala ba oyo bazalaki na balivre moko ezalaki ya mbongo mingi mais bamonaki avec biloko wana bango bakoavancer te na parole de Dieu. Alors bazwaki décision ya kotumba yango ndenge moko mpe ngai na bino bandeko lelo totala baprofit na biso te oyo nyonso toyebi ezali kodétruire oyo ezali koempêche biso tokumisa nzambe esengeli na biso mpe lelo tobanda na kotumba yango
tobandana na parti ya makanisi na biso nsima tokoya na babiloko oyo ezali komona na oyo ezali materiel tokobandana lukotumba bandeko a partir ya makanisi na biso nini oyo yo salaka nini oyo yo kanisaka nini oyo yo memaka na kati na yo oyo esengeli lelo zwa décision otika c'est ça le mot kotumba bandeko décision otika mabe c'est ça kotumba bandeko ndenge kaka toza koloba donc tango ebelemi ngonga yango oyo esengeli na biso totumba oyo nyonso tu ezali ya mabe tobanda nano na makanisi bapense na biso tosokola kati na biso yango wana jésus christ alobaki na basadicéen ke boza batombo blanchi na bafarisien biso tozala batombo blanchi te tobomba mabe na kati tozotumba kaka oyo ya libanda oyo bato bakoki komona bato oyo soki totali avant ke bakoma na point ya kotumba balivre na bango ya bamagie c'est ke batumbaki nanu oyo ya kati yango wana esalaki ke bazwa décision wana baya batumba balivre na bango bamonaki bénéfice nango te bamonaki importance nango te bamonaki grandeur nango te bamonaki bavaleur nango te quel que soit mbongo oyo bango badépensaka mpona kozwa balivre wana ndenge moko na biso totala oyo eza kobeta na misu te oyo nyonso tuto ezobeta na misu eza périssable ekokufa ekoleka ekobunga ekosila ezali lokola mopepe tolingake tobénéficie Christ tolingake tozwa profit oyo tozali nango vis-à-vis ya nzambe tolongola bosoto nyonso tu tokende liboso epuis nzambe akozala na esengo na biso makasi tokei na Matthieu ezali ebandeli ya Nouveau Testament Matthieu chapitre 11 Matthieu chapitre 11 na page 962 Matthieu chapitre 11 verset 28 Matthieu na page 962 Matthieu chapitre 11 verset 28 balobi boye Jésus Christ mutu aza koloba awa alobi venez à moi vous tous qui êtes fatigués et chargés et je vous donnerai du repos alobi ke boya bino nyonso tu epai na ngai bino nyonso tu bozali na mikumba ngai nakopesa bino repos nakopesa bino kimia esengeli tomema mikumba na biso mikumba nyonso tu tomema yango epai na Christ tose décharge po te tokoka kotambola a 100 kilos tozala te lokola mwasi oyo sere abetelaki biso lisolo bamemi ye me ye wana na kilo ne kaka avandi nango na mutu oyo chauffeur omemi ngai omemi kilo na ngai te mais tolingaki chauffeur amemela biso kilo tokitisa kilo wana yango wana esengeli tomema nyonso tu oyo ya biso epai ya Christ na kotanga na 29 na partie B balobi et vous trouverez du repos pour vos âmes balobi ke soki tomemi mikumba na biso pe tokozwa repos mpona milimo na biso tokozwa kimia mpona milimo na biso tocomprendre bandeko na nga esengeli tocomprendre parole de Dieu oyo parole de Dieu faut tokotaka na profondeur nango tokotaka tozwaka ntina badetail mpona tokoka comprendre yango bien soki tolobi kaka tosurvolaka likolo parole de Dieu tokocomprendre yango bien te tokocomprendre volonté ya nzambe malamu te or biso lelo tozali wana mpona comprendre volonté ya nzambe esengeli na biso tokoka ko ndima na Jérémie chapitre 16 oyo toke na Ancien Testament penza tokoti na kati ya Ancien Testament na page 765 Jérémie chapitre 16 tokotanga dans verset 16
Ah, balobi na biso boye. Balobi, voici j'envoie une multitude de pécheurs, dit l'Éternel, et ils les pécheront. Et après cela, j'enverrai une multitude de chasseurs, et ils les chasseront. Et toutes les montagnes et de toutes les montagnes et des collines. Vraiment, biso oyo, bana ya nzambe. Esengeli na biso, tout chasse nyonso tout. Tout chasse nyonso tout yamabe. Tout nongola oyo nyonso tout ya kakalakani. Oyo nyonso tout eza kotia biso bakaka. Oyo nyonso tout eza kokoze biso mindondo. Tout nongola yango. Eloko na lingolo ba papa mai biso bandimi vraiment tozalaka na toute sorte ya bamabe oyo totiaka kate. Tolingi kozwa parole de Dieu kaka dans la généralité. Omoni eloko ezoboma biso bandimi. Tozozwaka parole de Dieu dans la généralité. Oh, parole de Dieu bazwaka ngo dans la généralité te. Vraiment ndimi mais bien aimé, parole de Dieu bazwaka ngo na ba détail. Na ba détail. Oya nzambe lisumu ya munene ezali te lisumu ya muke ezate nyonso babengi yango ezali lisumu. Raison pour laquelle tokomona mutu asala bamabe moko oyo eza ya grave ya ndenge na ndenge me bokomona lobi akomi kosambela mpo nzambe alimbisaka na ye. C'est ça. Péché kaka oyo nzambe alingaka kolimbisa te blasphème contre le Saint-Esprit. Wana oza deja na semence ya diable wana nzambe akolimbisa o lisusu okoza leka. Mais à part wana bandeko nyonso tu mpo ya nzambe alimbisaka. Donc esengeli totiaka ka na badetail nyonso tu oyo tozosala na kati ya vi na biso. Bandeko jamais skiz na betela bino lisolo moko ya muke. Boyebi na mboka moko boye ndenge kaka totambola kaka koluka bino moko boyebi ndenge elekelaka. Eza na bamisu bayambala moko place oyo azali ekomeli ye mpe azwi mukanda. Mezana bandeko msu bandeko batambola basala batour du monde moyete. Boyebi toala na ndeko moko boye. Bandeko, mwasi wana azalaki deuxième femme, s'il vous plaît. Babote na mobali wana bana misato. Oyebi mobali wana abengisa pe deuxième femme wana, abengisa ne ye petit na poto. Mais mobali mwasi wana muko mususu ndeko msu azoloba ne ndeko. Mais yo yebaka te ke ozo déranger ka libala ya muninga. Ozo déranger libala ya muninga. Pona nini te okoluka o ya yo moko. Oh mobali wana soka bande ko kosta nini na ndako na ye biso toyebi te. Donc soka bimi tongo makambo ne nyonso asalela kango kaka pa ya mwasi wana pa ina ya banda ko zonga ne kaka na pokwa soit disa soka wuti musala inga da yebi te. Bozomona ba mabe mususu mutazo koma na niveau ya kosala mabe moko boye pona ye aza ko s'en faire te. Azomona ngote ke za mabe ayebi ezali papa bana. Eza mabe po zo déranger muninga na yo mwasi. Donc wana topesi kaka exemple moko boye oyo bamisusu batiaka ngo kate azomona ngo mpona ye eza nango normal. Donc eza na bamabe ebele oyo eza kosalama oyo bato baza koyeba teke aza na kati na libunga. Donc yango na tolobaki bandeko poto ya na mabe oyo eza physique. Tout d'abord esegeli b'intelligence na biso. Poi penze evandaka nyonso bandeko. Ezala bandeko mususu balataka basinga tina baluketu na bango ti lelo. Soit disant amoni yango protection. Mais ape na mingi o basosola ke nga nalataka lisusu singa te po singeza mabe na sa mwana ya nzambe. Mais d'une manière ou d'une autre bandeko. Ozana mikumba na kati na yo na parti ya intelligence na yo. Oyebo esengeli ngana bino lelo to se débarrasser ngana bino to soit décision ya kotumba yango. OK, esengeli na biso to yebake intelligence ezali partie oyo ezali la plus profonde et pai oyo e enregistraka makambu nyonso tu. Ya babena malamu. Alors, l'intelligence na biso esengeli to veya kanango. To veya kanango, to prendre soin nango, to yeba ko prendre soin nango. Na yango esengeli to nettoyer yango,
tosokola tolongola oyo nyonso tu ya mabe totika ya malamu ndenge tosokolaka bilamba ya solo ndenge wana nde tokomona ke vraiment tokovoyage léger tozala te ke lokola mutu oyo alobi ke bon ngai nani na voyage na nga boye na bilamba sali te bon osala nango eloko te tomonaka yango mutu soki alingi kovoyage kolinga ke azala quand même présentable azala propre liboso ya bato ndenge moko biso tozali koprendre voyage moko boye avec Christ alors Christ aya mpona kokende na rencontre ya Christ alors tokende kokutana ne na bilamba ya salite ya mbindo vraiment ezali bien te esengeli na biso tosala effort wana tolongola nyonso tu ya mabe ndenge tozali koloba même bafoto mosusu avant alala il faut peut-être asala invocation moko incantation soki ndenge nini mosusu alingi kotika bafilme pornographique te mosusu alingi kotika banini te soki babiloko mosusu bazali kotalaka bafoto mosusu alingi kotika bamakambo oyo kaka ya mabe te ozomona esengeli lelo moto nyonso tu atelema azwa décision ndenge bacroyant oyo bazwaki décision batikaki makambo nyonso tu ya mabe bato oyo batikaki makambo ya mabe mpona bamonaki grandeur ya Christ bamonaki eloko nini Christ asalaki kati na bango mpe Christ pasi nini oyo amonaka à se sacrifier pote lelo oyo ngai na bino tokoka kozwa lobiko tokoka kobenga bana ya nzambe a se sacrifiaki amipesaki na Romains chapitre 12 tokotanga na verset 1 balobi boye je vous exhorte à Paul ngai na komi lokola Paul siko na mitie na place ya Paul je vous exhorte donc frères na ba sœurs soki balobi frère na parole de Dieu y compris na ba sœurs par les compassions de Dieu je vous exhorte donc frères par les compassions de Dieu à offrir vos corps comme un sacrifice vivant balobi ke tozali ko lendisa bino ko exhorte awa ezali kolendisa bino bandeko na mawa ya nzambe bopesa banzoto na bino lokola libonza oyo ezali na bomoi un sacrifice vivant saint sembo sans tache agréable elengi à Dieu oyo ezali elengi to kitoko na nzambe ce qui sera de votre part un culte raisonnable yango wana eloko esengeli tosala libonza ya malamu oyo tokoki kopesa na nzambe ezali bongo banzoto na biso tosakrifie yango topesa yango po te ekoka kosepelisa nzambe na verset 2 balobi boye balobi boye ne vous conformez pas au siècle présent tokokana te na monde ya lelo na makambo ya mikolo oyo ezali kosalema na se ya moi oyo toyebake ndenge nautaki kolobake le monde passe ses convoitises aussi passe na un genre balobi na biso ndenge wana balobi ke mokili ezali koleka baposa nango nyonso tu ezali koleka mais oyo azali kosala volonté ya nzambe ye wana nde azali na bomoi bwa seko bandeko na ngai tobosana te tozali baétranger bavoyageur na se ya moi oyo ndenge moko na biso sikoyo ndenge tozali koloba azali na mboka mopaye bazali kobenga ye étranger biso mpe na se ya moi oyo tozali baétranger tolekaka tomonaka moto akufi tozomona lisusu te moto wana asali voyage akei azongi epai oyo ye autaki alors bandeko na ngai tokozonga kaka toza na kati na mabe soki toza na kati na mabe tokokende wapi suka na biso wapi
vie éternelle yango tokozwa yango ya malamu ekozala vie éternelle moko ya na pasi monoko te parole kutu ezoloba na biso à quoi ça sert na moto aganye nyonso ya mokili oyo mais azanga place oyo ya kotya ame na ye azanga koprepare place oyo ya kotya ame na ye bandeko place ame na yo ekovivre éternellement yo ozali konéglige yango ozolanda kaka oyo ya mokili oyo eza mpona ta moke bandeko vraiment to raisonne bandeko tozwa décision ngai na bino tokima mabe toboyi te bandeko chere ezali toujours faible mais mabe ekoma partage na biso te biso bana na nzambe tozali na style na biso toza na façon na biso d'être ntango oza wana mpenza balire ke oui oyo mwana ya nzambe ok tocontinue balobi mais soyez transformés tobongwana tochange tose métamorphosé tobongwana par le renouvellement de l'intelligence donc tobongola makanisi na biso na mayele na biso renouveler mayele na biso ya sika tobongola yango mayele tolata mayele ya sika tolongola ya kala tolongola moto ya kala tolongola monguna oyo adominaka oyo atambolisaka biso ndenge oyo biso tolingaka te oyo atambolisaka biso na train ya molili et puis balobi afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu ce qui est bon agréable et parfait po te tokoka koyemba oyo ezali volonté ya nzambe tokoka koyemba oyo ezali malamu tokoka koyemba oyo ezali bongo kitoko devant ya nzambe to oyo ezali elengi to oyo ezali bongo sembo parfait oyo ezali sembo oyo ezali tout droit tokoka koyemba yango vraiment nzambe alingi ke ngai na bino tokoka koyeba babiloko wana ngai na bino tokoka kovoyage léger ngai na bino tokoka kolongola oyo nyonso tu ya mabe yango wana tokotanga na 1 Timothée 2 Timothée pardon 2 Timothée chapitre 2 tokotanga na verset 15 2 Timothée la page 1211 2 Timothée chapitre 2 verset 15 balobi boye efforce-toi de te présenter devant Dieu comme un homme éprouvé. Tosuki kakawana. Efforce-toi de te présenter devant Dieu. Donc, tout ça là, effort, tout ça là, makasi, yako ya liboso ya nzambe, lokola mutu oyo azali éprouvé. Awa, mo oyo éprouvé, donc, elakisi mutu oyo azali apprécié. Mutu oyo azali na connaissance ya expérience personnelle. Moto oyo azali sans tâche, sans charge. Et ce qui est biso, tous à la charge mon côté. Tous à la charge mon côté. Tous à la batu oyo tozali na tâche té. Na Hébreu chapitre 4. Hébreu chapitre 4. Hébreu 4. La page 1219. Tokotanga dans verset 13, balobi boye. Toyeba yango ke nulle créature n'est cachée devant lui, mais tout est à nu et à découvert aux yeux de celui à qui nous devons rendre compte. Malobi ke eloko moko te ebombama liboso na ye, liboso ya nzambe. Nyonso tu ezali polele liboso ya nzambe. Nous surtout ezali pour les liboso ya nzambe. Toyeba ke chacun de nous rendra compte à Dieu pour lui-même, non pas pour moninga. Yango wana esengeli na biso to sokola kati na biso to longola oyo nyonso tu ezali ya mabe oyo nyonso tu ekoki kosala ke na miso ya nzambe tozala sembo te na miso ya nzambe tozala avec partage na miso ya nzambe tozala vraiment kitoko te tozala vraiment apprécié te nzambe asepela na biso te. Dans 1 Pierre, chapitre 5,
tozali kokende na koshite 1 Pierre chapitre 5 tokotanga na verset 7 balobi boye et déchargez-vous sur lui de tous vos soucis. Balobi ke pe na yango bon décharger sur lui de tous vos soucis. Jésus-Christ est plus loin, alors qu'il y a dans Matthieu chapitre 11 verset 29 que esengeli na biso to mema mikumba na biso epai na ye. Awa balobi na et Pierre alobi na biso ke to pesa mikumba na biso nyonso tu epai na ye. Car lui-même prend soin de vous. Yemoko a prendre soin na biso. Yango yo tango ebele mingonga ebeti ngingo ngenge tango yango yo. Tous décision, tout ça les la yango. Pe tokomona ke vraiment nyo surtout eko simba, pe toko sepelisa nzambe wana. Pona ngai na moni na lekisina no liloba na mama an pona ye penda azoloba mingi te. Donc yango wana bandeko oyo tozali kaka koloba na bino. Ndenge kaka parole de Dieu bandeko ezali kolobaka na biso esengeli na biso donc to se décharger bandeko to se décharger epai na ye nyonso tu donc alobi to se décharger donc mikumba na biso nyonso tu epai na ye nde mutu akopesa biso repos. En tout cas bandeko na ngai na sepeli mingi papa mayo otangela biso verset oyo na acte chapitre toujours 19 na place oyo otangelaki biso otangelaki biso na 19 ndenge batu bayokaki parole de Dieu. En tout cas parole wana ekangolaki bango basilaki komema balivre na bango nyonso ya magie mpo na batumba yango. Alors mbala moko totanga na 20 balobi c'est ainsi que la parole du Seigneur croissait en puissance et en force. Mais bien aimé, bandeko, parole de Dieu zolo banabiso, c'est ainsi. Lolenge wana, yango wana liloba ya Nzambe kosala nini? Ekekola na puissance nyonso donc na nguya nyonso epuis na nini na makasi nyonso force. Bandeko yo lingi kozala kaka lolenge wana ozalaki bandeko nango lingi kochange te nini te olingi kaka kozala lolenge ozalaki oyebaka mpe lolenge ya kozwa décision te mateyi esalaka yo eloko te me ntango nyonso tu bandeko olingi liloba ya Nzambe ntango nyonso lere baeglize ezalaki nanu ya kofungwama chaque dimanche ozangaka eglize te me misala na yo bandeko epola parfait na yo erezala ya bonne odeur ya yo ezalaka ya odeur ya mabe bandeko lolenge wana yango wana liloba Nzambe kekola bandeko lolenge wana liloba ekozanga nguya raison pour laquelle bazoloba na biso ke na Matthieu biso batu toyebi liloba biso batu mpe tozali kofingisisa Nzambe biso kaka batu toali kofingisisa liloba biso batu toali kaka kofingisisa Nzambe na façon d'être na biso bandeko tozwa décision ya kochange oyo mpenza na Kikongo baloba tumba nyanga donc totumba bandeko tozwa décision ya kotumba parole de Dieu ezoloba na biso sentesi bandeko liloba ezali kokola ezali kozwa place na kati na mutu liloba ezali kozwa place na kati na mokili oyo a partir ya ngai na bino oyo toyebi liloba ya Nzambe bandeko tokoki kozalaka kaka le même te tokoki kozalaka kaka le même te wana tozali kofrene parole de Dieu bandeko tozali kofrene parole de Dieu biso bana na Nzambe esengeli tozwaka décision ya kochange ya kokontrole marche na biso tokoma bikelamu ya sika tokoma batu ya sika na makanisi na biso mpe na nyonso bandeko parole de Dieu ezoloba na biso awa lolenge wana nde liloba ya Nzambe ezali kosala nini ezali kokola mpe ezali kozwa place raison
pour laquelle bandeko ngai na bino lelo tokolisa liloba ya Nzambe. Tozala na susi wana liloba ya Nzambe ezwa place na kati ya bomoi na biso. Tozala na susi wana bandeko liloba ya Nzambe ezwa place na kati na mukili oyo. Boyeba ete tozali ba Mungu na kati na mukili oyo. Mbala muso na pesa kibino exemple ya nini ya bato babelaka ba tension. Soki eleki makasi okomona ba docteur baza ko exige bango baliaka biloko ya samungwa. Ndeko ata biloko wana olambi yango kitoko ndenge nini. Tango esangi mungwa bandeko okolia yango avec appétit. Je vous dis la vérité. Pona vanda na bato babela ba tension bambula na bambula okolia yango avec appétit. Siko mukili o bandeko biso bandimi to pedre mungwa na biso. Boyebi lolenge ke koma yango yo pe bandeko tosili kokomisa yango total ampleur oyo mukili ezali kokende na minute oyo kaka biso bana na Nzambe tokomi kolela oyo soki tobandaki ko jouer rôle na biso komi lifo bandeko mukili elingaki kozwa ampleur oyo ezwite na moment oyo pona nini ngai na bino tofongolaki baporte na biso bandeko toya epai na Yesu toya na liloba ya Nzambe bandeko tolata mayele ya sika na pokwa ya lelo bandeko tika liloba oyo esila kokangola bino esila kokangola biso oyo tozali koteya bino bandeko ezwa place na yango tosala oyo Nzambe alingi tosala liloba ezala style ya vie na biso yango na bandeko ngana bino lelo tozwa décision ya kobwaka nyonso ya kodebarase na nyonso totumba ndenge bato oyo balobaki ozalaka na CD moko boye na français DVD CD DVD CD mususu DVD mususu CD ozalaka na CD moko ya mabe ozalaka na bakassette moko boye ya mabe bandeko ozalaka na makambo moko boye ya mabe oyo etungisaka na kati intelligence na yo oyo ozalaka mba mususu na balivre moko ya mabe bandeko tomoni awa na Acte chapitre 19 oyo elobi na biso bandeko totumba yango tobwaka yango na poubeli ekende bisika bikauka bandeko ezwa place te na kati ya bavi na biso peut-être photo moko pe ya mauvais souvenir bafoto moko pe ya mabe oyo ezali kokwesa yo ntango nyonso ndeko na ngai tolongola yango na kati na biso oyo bazalaka na basinga mpo na protection bandeko sambela longola yango na kati na yo oyo azalaka mpe na nzungu na ye na sambe nyonso tu banzungu oyo bato balinga kozala oyo eza kodie eza nango kisi te boyeboye bandeko nani oyo alobi na bino kodia oyo ezalaka kisi te ezali kisi bandeko kodia ezalaka kisi mutu nde azali kokosa yo bato misusu mutu basakrifiyaka mpo na yango apres bazwi bakopesa yo yango yo ne bandeli okomona ngo eza nango kisi te eza rien me ntango okokota na tsunga okoti na beke ya makambo wana par apres okoya kokomprendre kodi ekebanda kodeklare na kati na yo donc bandeko toza na toute sorte ya mabe oyo totiaka kate kezali mabe bandeko tozwa décision na biso tose débarrasse na yango po tolia nzoto ya Yesu Masiya lolenge oyo esengeli. En tout cas bandeko chaque lundi na 20h heure ya UK et puis na heure ya Paris 21h na chaque jeudi na 19h heure ya UK na 20h heure ya Paris tozalaka na live na biso bandeko bolingaka te ntango nyonso mama anatindaka kaka na ba WhatsApp atindaka na ba WhatsApp bandeko na ngai ezali facilité mpo toza mpe na ba vie privée toza na makambo misusu ya kosala ezalaka facile